Raissa mwana nga liboso aleki yo na molai, aleki yo mpe na, na bassin. Na yo na Géraldine, nayebisa bino mwana nga asalaka karate, aobeta bino mibale. Yo kolobela bilamba, yo kolobela veste. Po, place na moni yo, tu es un maudit et tu es un méchant. Na ye fête ya Magali samedi na 15h. Tokutani samedi na 1h du matin. Tokabwani dimanche na 5h et na 4h. Parce que place bokendeki ko filmer ba masanga, j'étais pas là. Nautaki Paris. À quel moment toi tu savais le prix de ma veste? Et aux ans audace oloba era complexé. C'est toi qui es complexé, l'imbécile idiot. Napesi yo défi, mini yango, mino oza nzela mino ya se. Yango eza ya likolo ya mibali kutu soki na langwe na zozota, nalobaka na lolemo. Et toi tu viens, tu t'assois, tu commences à affirmer des bêtises. Omatisi na PD wana belge. Tuna mwasi na mundele abengani pwana mpo balala ye na nsima. Mwana mobali toye TikTok, moto na moto aye na idéologie na ye, moto na moto aye na concept. Mwana mobali aza na concept TikTok makeup. So oza deux fois deux fois te, comment un garçon peut créer concept ka ya basi TikTok makeup? Na elobeli nyonso otali ndenge aloba. Maître Blakos aza, bofuna bacommentaire. Maître Blakos aza, biso nde toboma scandale na liboso oyo balinga bapublier, toprotéger ye. Lelo bokomisanga baennemi. Era, yo nde ozala, era, yo nde ozala informé te, mais bakali mpe deux fois deux fois baliaki na nsima. Ye soki aza deux fois deux fois mpena ya confirmé te, mais so mutu moko alinga aleke na nsima, apesi mbongo, asedaka a deux fois deux fois bandaki sasa. Nayokaki eloko wana, nandimaki yango te parce que traumatisaki nga. A deux fois deux fois makasi. Na ye azoloba nde na Batu miso. bayebi ke bakali apesaka nsima depuis Kinshasa. Amona elongi mo bamonaka ata na elobele te. Soki azoloba, ndenge atengisaka monoko na ndenge ataka Tala. lokola moto azolinga eloko kua, omona yango te. Aza na camarade ne moko, Raisa, tovandaka na nganda. Nakotanga nkombo ya camarade ne wana te. Camarade ne wana tovanda mpena boye, aobete pembe, ayebisi ye: "Yo, nayebi ndenge oyaki, nayebi eloko osalaki, osalaki boye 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 boye." Akitisa motu. Nakotanga nanga nkombo ya bato te. Akitisa motu parce que nga azwa yango à la légère, mais alile ekende ebima nango. Bato tu bayebi era ya poto na nzela fumangani, apesa fumangani. Bato tu bayebi ti bakala ya poto opesa nsima te. Fumangani echauffama, bachauffe, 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 aye poto. Ye aza mpe atwa mutuka twa mutuka mpenza na nsima mpenza. Ano. Efungama. Natuna ya Christine, natuna no ya Christine, ayebisanga ya Christine aflashanga déjà, zala natune. Be mbote na bandeko nyonso, mbote na era. Un ingrat. Sara, mbote. Opesa makambo, obalukelaki sinjo Kofi, amemi yo poto, obalukeli bo ngai era bo ngai. Era, omoni biso toza boye, eloko toopesa Nzambe merci parce que kaka ke obimi mobimba sa poison. Lobi nazwi rendez-vous, nazokende kosala nini? Nazoki esala prise de sang po mama Kongo ake lelo. Nga naoki esala prise de sang. Bokofanda na motu boye te. Fête ya Magali, moto eluki baproblème, nzoka ye azalaka déjà na bango. Azalaka nde na bango, oui, azalaka nde na bango. Yango bonde komona azalaki soki tozosolola masolo ndenge eza kaka wi tovandi, tobeta masolo na biso, ye akendaka kaka mbala moko kokotela kaka mwasi na ye, mwasi nde babinaka na ye na feti oyo alekaka ye na molai. Yango wana omoni ke wi biloko nyonso esalami maza na ye na eloko moko ya malonga. Ofingo te, era ovivwaka bi ozalaka bien. Kokumba na poto eza lipa na nguba te. Orulaka na poto, ata alobi ke yo eza mutuka kodefa, oyo eza mutuka nini, problème eza te, mais orulaka, oza na permis. Mundele ayebi yo na poto. Ye ndenge aza na mundele ayebi ye te na poto, mundele ayebi ye te. Ezala na ndenge ya ngunda bakali, mundele ayebi ye te. Asilama kaka, azwa kaka, avanda kaka kimia. Biso nde toza boye, ye na minute oyo tokotouche ye te, mais tolingi kaka te ndeke wi aya koluka guerre na yo, mpo aza eloko te. Ye ndenge aza wana de atotouche ye o biso okoti deya na famille ya mwasi. Libala wana evanda te, surtout ndoki lokwa nga nakoti deya, naza na nimero ya maa bokilo. Libala wana evanda te, mpo libala wana evanda te. Ngai ezalaka na vai na vai na maiti bango na miniature, famille mobimba bake ebengani na ndako, akomi clochard. Libala wana evanda te. Wese oyebi tunani Sara matière nde ye. Aza na wese moko kuna ko wese na bakotaka kuna ebusha. Wese ebusha ebimisaka ba nie na, na se koto ye alalaka. Donc yango bomonaka kaka wi abombaka matama na ye wana na mandefu. Soki alongoli ma, nini mandefu wana ndenge asala yango bongo, botali kati ya matama makiero ekosa. Donc bakali ozala na kimia te, biso toza wana nde likolo na yo. Bakali ngamu nalaki yo omoni kindoki nango bato tu bayebi na internet na panzaka nalaki yo yo na Benedicte bokovandaka te. Bakovanda te. Bokovanda te selo omona baobengana loka mbwa yo oke bwaka ngunda na chambre froide. Ya chambre froide te ye mpe afa azonga na Kisasa akokana na le défenseur akokana na nani oyo Herman. Bazala penza na kuna bakoma penza 3. Lobanga te. Lobanga te bakali. Eh. Yo libala na soki evandi lobanga te. Namoni tribunal aye bo machaye. Lobanga te. Eh likolo na ngo Sarah. Tango ozokita kuna ozokita Kisasa, kende mbala moko epa mwasi na ye wana mama ya bana ne asundola na Kisasa. Banda ko filmer bango. Esika komona. Eh, mama bana ne na osalise ka video a lancer message mo a lancer message epa Benedicte. Azongisela ye mobali ne Congo na bana. Eh. Siko toko Malile ebandi deja na poto. Ouais, encore ba bengano siko na hiver. Mama. Yaya. Ah. Bozela. Akoluka esika kolala. Era aleki ye kobanda lelo ti na lobi. Bafingaki ye mpe na soni. Oh, Era azalaki na kati na kati ya site ya Magali tomonaki azalaki presentable. Bakala alakisa biso nini soulier alataki. Aya kolakisa biso soulier alataki. Parce que Era alataki mokase biso nyonso tomonaki yango. Ba vrai ya ya poto babetaka ba mocassin. Oh, boni ko bakali silama eh. Ya koloba eza ebele. Okofinga Era te parce que Era aleki yo kobanda lelo ti na lobi. Era azolata biloko na fashion. Ayebi ke nake soirée, faut nabeta veste ya soirée. Eh, boni buzoba Ba boye ko? modérateur bomatisa tribunal so bomoni ye ah nga nauti omona ye ah me nakoki omatisa ye te mpo nga dans likolo. Okofingama kitoko bakali. Mais biso na minute tozotala kaka Nzambe merci parce que ba entourage na biso ozalaki na bango. Otielaki bango eloko ya mabe te. Po bovandi na mutu, bolie na mutu, bosololi na mutu, mais nzoka te mutu wana azalaka pembe na ba binemi na bino. Yo kasi okoki koya koloba eloko moko ya mabe mpo na era biso mpe totiki. Biso tokotika te. Eh bakali yo kutu so mama Kongo abe afungola munoko. Eh. Okufi ti. Nayebi so. Okufi. Eh? Yaya. Na mama Kongo azwa yo en charge. Eh. Voilà. Eh? Tika ko. Moto abandaki kolanda Magali na sima, sima sima kaka na Magali. Eh? Sima sima kaka na Magali. Sima sima na ye na Diamant Makongo. Sima sima na era bobimi na baninga bokei feti toyebi biso nyonso toyebi bafeti ya poto nde eleka ntango ozokende feti bongisa enveloppe na te kozala ya malunga te otelema kende zwa enveloppe pesa yo okei olie ya ofele omeli ya ofele mpe likolo nango opesi mpe kado te nzoka te bambwa batindaki yo me likolo nango mpo omoni mpe feti mpe eleki kano yo sikoyo biso nde toza na tokokende no ntina ti bakali oyebi bokosangana me bokopezaka te biso tokoyela yo balesako kaka baninga no mibali balesako oyo basi balesako yo ozalaka kaka na eloko te. Voilà sikoyo moto azalaka na eloko te me azoya koluka konuire koya koloba n'importe quoi mpona baninga balelisaka ye. Aza aza mpe reconnaissante te nani Sara na nga aza reconnaissante te tala kutu Kofi moto abengisa ye na poto lelo ahumilia Kofi abosana alobi lobi n'importe quoi mpe na suka na ngai alobaka wi ngai nakoki komanke ye te kaka ndenge avandi na era aofanda na era aobeta era ba 12 mbala boni bato na live na ye voir ata Sara abeta yo 12 voir nga abetanga 12 voir era abetaka kaka bato ba 12 bakala oza matoi lokola tonton skol tala elongi lokola tonton skol eh? oza mokuse lokola ebandeli ya kokoma e eh? Balobi oza ndoki, yo oza moto ya malamu te, yo oza moto mpenza oyo kaka ke wi kolapide yo mpenza na kati ya communauté na biso congolaise mpe kolapide yo na kati ya Belgique kote oza kuna barefoule ozonga mpe ya refoulada. Po elongi pe lokola ya babakali boye pe esimba pe na poto te. Bino mo bomona yango te. Elongi ya bakali ata ndenge aza wana ata kiti kisasa moto apanike aza te ke awuti poto. Baisa zela na tya nanu eh, mama ba Benedite. Mama Tya ye mwasi oyo bebe. azobokola ye ndenge azolela eh. Tya ye Mwana bebe. aolela mpo na mwana na ye. Chantal makambo oloba baobanga miniature nga na osala na nga emission makambo oloba baobanga na bango kaka miniature Naolela mwana ngai ye nakoka lisusu te naolela mwana ngai akufi nao te naolele na buzoba bakali mpona nini namoni mwana na mpasi ya kobota deja oyebi ke nabota ye nsima 14 ans na ndeko na mwasi. Chantal, merci hein. Calme maman, tozonga na point. Calme maman. Maman zala calme. Bakali bima na ndako mwana. Fanny. Bozoyoka? Te nayoki ye mama kasi mama bokilo alobaki akomata lelo pa Bakali kuna place aza babengele mbila. Wolo bakali yo sakani na ba M23 eh. Oyebi ba M23 nde tokotaka ii soni bakali zoba ii baboyi yo deja omona mama bokilo baboyelaka nde mwana mwasi te baboyelaka mwana mobali libala bakali atuli ye bakali mbanga yuda atuli ye bakali sikoyo toute koyemba awa mwasi azanga mobali ye babengaka ye etula ye problème eza moko omoni kozala lisese moko eza na lingala nayebi yango te balobaka basekaka soki koba soki nini soki osisi kokatisa ebale Yo ozomiluka oluka mokanda oye na public oyo ekomeli yo lelo yeba ke ba mama ya bato yaya ferme cette porte ba mama ya bato ba grand frère ba noko bazotala ba live oyo baomona rando mokolo bakomona yo na mwana na bango bayeba ke oye oluka mokanda po awabandela esu ngunda normal te avocat nga azwa dossier na bino nzambe pe ye wana azwi molimo na ye heureusement apesaki nao ken mokanda na tour no akufi tu es maudit Oui avocat nga alandela dossier oui. Era avocat oyo apesa ken mokanda alinga azwa dossier na ye akufa. Oh, avocat na kufa kala. Maître Kamba sisi dossier ya Ken ekomi na dossier oui. Bafutaki kutu dossier place azalaki na Ninove na ye na moto ya Ninove bakendeki basali rendez-vous azoluka nde mokanda nga moko era nazalaki prêt nayebisi papa naa na bacharme naa na baaspect ebele nakotyela ozemi odeklare Dieu m'entend parler nayebisi nga nakotyela vous savez Sarah naa nanga naa parfait te mais j'ai un cœur en or Nayebisi papa, succès oyo bosalaka ozoloba naleki ye na ba abonnes. Mais oleki nga na abo, qu'est-ce que j'ai à foutre des abonnés? Moi je n'ai pas beaucoup d'abonnés mais j'ai des abonnés ya malonga ya kilo. Donc projet tout na osala bako accompagner nga. Likambo nyonso na nango posa. Aya asonelaka, aya asonela ba abonnés. Alobeli ba abonnés, nalobi nombre ya ba abonnés, nalobi bizengi combien ba na TikTok ba na ba abonnés ya malonga. Vie na bango eza ndenge. Moi j'ai des abonnés de qualité. Moi j'ai pas de nga abonné ya kizengi babanga na live na nga. Je traumatise. Tu peux pas t'abonner na loyenge, que ça soit sur Facebook, Instagram, TikTok na nga. Pour s'abonner, tu dois avoir les nerfs solides. Naza bololo. Oh na leki na abonné. Oleki nga na abonné mais na abonné no ebele wana. Femme seule to maman moko boye moto ebeba ya liboma aza te azwa yo bokolo. To fille moko ya kizengi na kati ya ba abonné no aza na te atandelo matrice obotie mwana. Boza na ba abonné ya ebele, boza ba numero uno, mais votre vie c'est encore une merde. Bo vivre non na calcul. Bo vivre non na calcul, il y a un souci. Moi j'ai un public magnifique. Covid, Covid ebeta. Nga azongisa bato bakangama na Afrique du Sud, papa era tokangami na Afrique du Sud, ba billets te. Nga asala 3 cagnottes, tous les 3 cagnottes esimba. Efuta ba billets bato bazongi. Faut, il faut avoir l'aura. Kokontaka ba abonné te zalaka na aura. Est-ce que oza na aura na poto? Donc na minute oyo ayebaki aotula en gros. Po na Benedicte ovanda na ye te. Po mama bango déjà azolela boye libala ne esimba te. Benedicte pa ozwa zemi te ayebisa famille neke zemi eza ya bakali. Donc elongi no dans chaque famille so bamoni yango bamona kaka mama oyo demande d'asile. Azoluka likambo, azoluka mokanda. Donc omitulisi yo moko inutilement et tu es un ingrat. Kisi njoka afula yo, bobebana. Kofi amemi yo poto, bobebani. Na nga moto na ngai nakende kotyelo zemi, tobebani. Mwasi oyo apesi yo mokanda nde okondima ye? Obe Mama, mwasi olobaki atiele nde zemi. Oh, ngai oh, luketo ezosala te. Ewo, do ndenge aza wana mpenza na luketo. Botaka te, et puis loketo ya bakale esalaka te. Ondire Pipi ya bakale etelemaka te. Mpe akomaki kopesa nsima, ondire luke mpo aza makasi nde na ye moko aza. Tala, mutu mobimba azalaka bozwa na boîte boye, azomela, azolanga, so alangaka ejo elobi na ngai nabome na butu cope abakali eza kolembola. Et il filme toutes les filles, mwasi nyonso oza na live na nga, so oyebi obima na bakali. Il filme tout et alakisaka kaka na sa kwiti bato bayebi na basi na mibali. Soki alangwe na boîte, soki omoni avandi na telefone, aatala makambo, aza kolembola lobi, soit aza kolembela kuna, soit akuti ex moko pecho, aza koboma ngai vrai nzoto. Et j'étais toujours contre lui, nayebisaki kosala jombe kobunga yoka eka iPhone. Yango natuna koseko ya.